Bonjour na bino tout, eh? Bino bolanda vraiment chaîne oyo, bosabonner massivement, eh? Lelo vraiment eza masolo elengi ka ndenge ezalaka. Mes salutations vraiment ya bana poto tout oyo balanda Augusta La Rosa libanga na Instagram, donc la présidente mozalisi nga kaka, eh? Quid Mada pende esika azali, Beti Masengu, mwasi ya pembe, bambote ebele vraiment. Sans oublier mon boss papa Dav Lumbama esika azali, bébé Joyce Davline. Nalela bino tellement ya dégâts monde entier, star na bino ye yo mpena do Augusta Mille Esprit. Naza wana mpona bino. Lelo eza kaka sans tabou ndenge ezalaka kaka. Babi na journée de la femme, mama akosepesa papa nde nini? Okozala olati na liputa boye, mais sepelisa mpe papa na mbeto asepela. Eza te so olati liputa journée de la femme wana, ntango bokende bomeli na papa, faut papa oaccompagne mama. Papa kolata liputa, mama mpe alati liputa. Babi liputa, liputa nde makambo likolo ya mbeto. Osala mobali elengi, liputa kaka okokanga liputa na tolo, oza nango ni donc eza nango ka bastratégie. Bajournée wana ezala bajournée liputa na mbeto, hein? Papa sepesa mama journée la femme wana, beta ata 6 coups ou bien 5 coups, mosusu 3 coups, mais wumila obandi na kocaresser ye nano. Ntango ozocaresser ye wana, hein, maloba kitoko na matoi, ozocaresser lito ya papa no bacaressa te. Faut osalaka mwasi, faut olakisaka mwasi nde oza boye, kolekela mpe papa na kocaresser. Ezalaka nango so papa ayebi te, yo mo mpo ozolakisa ye, olakisi nde nini bacaressaka. C'est ça, sala yango mpena na ndenge ya baprofessionnel. Yo oyebi kaka selon vitesse, tosala yango bongo. Journée la femme wana eza biyenga yo na papa. Sepelisa ye likolo ya mbetu, sepelisa ye. So bosibana na divan, ata na divan boye bosibani, so bokende na mbetu na chambre bosali, faut bosala vraiment. Eza journée oyo eza journée esengo ya bamama, surtout bapapa. Soki osisaka mwasi no libolo te jour wana mpenza ko ya liputa, yaya, tanda mwasi na mbetu, banda osala ye biloko, bandi na kocaresser ye, ozosimba ye, hein? Ozosimba ye, oye na mabele, osimbi ye, ozocaresser mwasi partout, Memisa mpe ezokota na libolo ya mwasi, esalaka elengi, esalaka elengi. Jour ya journée de la femme ezalaka bajour moko oyo papa vraiment eza jour na biso bamama. Eza jour oyo yo kosepelisa mwasi na yo, ayoka na bilenge oyo ayoka te, po eza jour ya bamama. Jour yango okokoti mpena na douche, osokoli ye, oniki ye, hein? Oniki ye mpenza, akoti na se, obandi osisi ye kaka kuna na se. Nzambe nanga, bapapa ye, bapapa bokóma te, bapapa bokóma te, bokomaka, bokomaka. Babi journée la femme, jour oyo nde ezalaka likambo nayebisi bino. Bokomaka, osokoli mwasi na yo, alati, alata kutu te, nga bokota so na chambre, banda sikoyo kocaresser. Zwa caresse wana esa ata 45 minutes, 30 minutes. Kotisa mama misapi, sise mito ya mabele, hein? Okitisi ye na mbeto, alali, opanzi makolo, bandi kosise libolo ya mwasi, ozosisango, osise. Ntango osise mama kuna, akoka te, akomi ka ah non non, eh. Sikoyo ntango okobanda osiba ye, siba ye na ndenge baprofessionnel e mo apesi nsima, apesi yo kaka oyo ko ozobete mpena biloko, aosala boye, eh. Ozosala mama mpe yango moko, obwaki papa na mbeto, ovandeli ye mama ye. Journée de la femme somo, nayebisi bino. Banda kobalusa papa na mbeto, ozosala ye na babiloko, omoni nde babi na kamulango, eh? Ozobalusa papa na mbeto, ozosala ye mpenza boye ko papa esika azalaki akoyoka bien. Bosepelisana, kosiba na elo moko eza elo ajete. Ntango okangi mobali olingaka mingi, okangi mwasi no olingaka mingi, sala yango na ndenge moko boye koya baprofessionnel, sala yango bien, kotikaka tan te. Libolo ya mwasi nde eza boye ko ezalaka kitoko, elengi, surtout so ekutani kaka eza propre. Papa azosisa yango, akoti lolemo, yaya, elengi, elengi. Okutani sikoyo na likata moko boye eza monene, likata nini epesa posa. Faut yeba siko kobalusa likata yango, mpo likata so eyebi da kosiba yo mwasi, olai loko ebembe esili. Journée de la femme, nayebisi bino makambo sise likata. Papa, ozwi yango, ozosala yango kabwe, hein? Ozosisa yango, osali yango mpena bilenge mo, ozwi yango, tia na katikati ya mabele, ozobeta yango babiloko ya boya ya journée de la femme. Makambo toyeba kosalela yango te, tozoyeba te. Or eya nango je mokie mpo osepelisa papa mpe averse na minute, osepelisi ye. Ntango okanga mobali, basalisa mobali baje te. Fungola libolo mpo likata moto ezokota na kati, okangi ye. Papa, kosisa avanti nga, tala nga so mobali aosibanga nakokanga ye mpena ko loketo oyo nayebisi bino ezobalusa sikoyo boye. Loketo ezobalusa, esala mpenza lokwa sexo, ebalusi, eke nango na droite, eke nango na gauche. C'est ça mwasi, c'est ça mwasi. Papa, ntango abimisa yo, okei mpe bofete, ntango bozonga, ekomi sikoyo nuit de noces kaka ndenge ezalaka. Yo komasa feti, olati liputa kitoko, tala rosa, hein? Ekomi na mbeto, okoka te. Non, faut kokama nyonso, faut kokaka. Bayebi so opesa nsima, okopesa nsima te. Soso wilki panza makolo, ozokoka te, pesa ata mopanzi mpo bakotisa, okoka te. Mwasi faut kokaa nyonso. Mwasi nde eza boye, oya lokwa soda. Soda akendaka bitumba na makambo ne tout. Eya lokwa mwasi, ntango mobali aosiba, faut ozala na papier mouchoir, faut libolo ezalaka kaka propre, faut ozalaka na lingette, faut ozala na babiloko tout, oza na baparfum, babiloko tout, bastig. Soda ndeti Gusta La Rosa libanga na Instagram ngai. Donc tout faut ezala. Nayebi ke mouchoir na ngai ezali, nayebi ke ntango naopanza makolo, mobali ntango aokota, mpo mibali mosusu bayaka na sentiment, akotisi na okutu yo likata te, apanzi yo makolo, abandi kosise yo mbala moko. Donc faut bozalaka prête na makambo wana, bozalaka prudente makasi. Faut yeba, oyeba okosala ndeni, tosala yango mabe, tosala yango bien te. Pesaka position eya ndenge mona biso basi. Omoni komelaki trop, boke bofete journée de la femme o nini, ntango bozonga, yaya, pesa siko mobali bolingo, hein? Obandi olia ye na mbanga. Ntango olia ye mbanga wana, olie mbanga, hein? Okangi na makata na ye, ozokarisa ngo malembe, ozosise mabele, ozwi monoko na ozofiba mabele ya mobali, ozofiba ngo. Ntango kovandela yango sikoyo, ovandeli, ozobalusa ye, ozobalusa, ozopesa mpena makambo, ovandeli likata, ozosala yango boye, ozobeta mwa ya biloko ya boye. Boyeba te, boyeba te tokende wapi. Tosala yango bien na ndenge ya baprofessionnel. Pesa makambo, ozwa makambo. So opesi makambo te, ozwa makambo ndeni. Balusaka likata mobali lokola sexe oyo yango aloba ngo. Ngai soki mpena leyoki, naboti mwana nga mwasi ya na otanda liputa na si so akoli na ndolakisi nde babalusaka mobali na olakisa ye. Mama, basalaka boye. Soki okei panza yango, mama alobaki, soki oke libala, alalaka boye, panza yango, opanzi yango mpena. Donc écartement de jambe ezalaka nango selon vitesse mpena nde tookendelele, hein? Bana Paris, La Rose aye yo kam napesa bino baconseil. Donc nulle part ailleurs, fandelaka likata, asalaka yango babiloko moko boye, mobali asepela, azwela mbanda libanda te, azwela mbanda libanda te, mpo bapesi yo da nzoto ya sexy, bapesi yo masoko, bapesi yo taille. Avant mobali mpe asiba, otelemi, amoni taille te, ozodenda masoko wana, osala yango kaka papapapapapa. Mopesi nsima, akotika likata na nsima, abandi odobe yo, azosiba o esaka elengi. Ntango azosiba, azobeta bambata na masoko pa pa, lisoko elibongaka, esalaka boye. Lisoko ebonga, ezalaka kitoko sans doute. Moni pembe lokola La Rosa, lisoko ebongaka bongo. Ntango omona yango propre, ozosiba esiko na ndenge ozobeta ye mbata na masoko, emataka sentiment. Mwana wana likata etelemi lisusu, linyoko ya tembe ekomi osala babiloko moko boye. Wana papa akufi, mwasi akomi ka elengi, ozobalusa likata, mobali ozosala moka boye. Yaya, ovandeli ozodenda lokwa diemba, ozodenda mpena lokwa diemba. Yaya, vitesse age Masengo Queen Mada, esika aza mpena de queen. Yo oyebi mwasi ya pembe, nayebisaki yo baa nango te, bazalaka mpe nango te, eza te. Bino banani? Boya bokoka la Rosa te, nayese bino na oloba te. Vraiment, yebaka ndenge ya kosala, yebaka ndenge ya kobalusaka mobali na mbetu. Bamama, journée de la femme wana, lakisa mobali no mpena ko eza journée ya bamama, eza mpena journée moko ko opesi mbwambwa boyi. Nayebisi yo, selon vitesse, balusaka likata mobali. Mama, ozosisango lokwa bombo, sisango lokwa bombo. Yaya, mino etuta kutu ti, mino etuta ti, mino etuta te. Ozosisa mpena, ozoberse likata wana, ozoberse yango. Non, babersa te, berse yango mpena. Atali abi non, mwasi na ngai ayebi kosala. Mabindi wana ozosimba yango malembe, ozocaresser, okozwa mpe ozosise mabindi wana malembe. Keba kokimisa mbuma te. Mobali so aza propre ntina lifuni, nga nakosise lifuni. Mwasi mosusu azalaka so sentiment eleki. Vraiment, nalela bino tellement ya dégâts. Donc pesaka mambo, ozwa makambo babi Gusta la Rosa, la présidente. Donc mozalisi libanga na Instagram, bakiselanga lisusu mille esprit. Naza na mpona bino, la Rosa, mwasi ya baposa, Posa na nga ezali. Donc bamama, bobalusaka makata mibali bien. Nalela bino ya dégâts. Bambote na nga ebele vraiment. Aristote Mopoi, Olishi Makwaka Nyama na Morana, autrement dit Libora Ntame, la Rosa yeyo, mille esprit basangana mpe baya ebele. Nayebisa ye bino, otalelanga bano bakwei na pula mabe. Yeyo ti mwasi ya pembe. Bisous, bye.